Liloba nzambe bomo ya seko oya bakoko na biso ekotika la seko na kombo ya nzakomba. Donc bonjour à tous, moi c'est Maman Tsiloulou. Je reviens aujourd'hui encore vers vous pour faire la continuité de la 18e édition qui honore la Lune et elle a commencé depuis le 15 avril 2020. Mais nous avons 14 jours pour célébrer et remercier la Lune pour tous les bienfaits qu'elle nous offre et qu'elle offre aussi à notre planète. Pour cette occasion, nous chantons 14 chansons. Donc 5 chansons de glorification, 5 de louange, 2 de purification et 2 d'invocation. Donc nous allons commencer par quelques chansons. Liloba ya nzambe bomo ya seko. Liloba ya nzambe bomo ya seko. Liloba ya nzambe ya kina PV ya Congo. Liloba ya nzambe ya kina PV ya Congo. Bilenge boyemba boya bamama boyemba boya bilenge boya koyoka bwanye utina nzambe. Bilenge boya koyoka bwanye utina nzambe. Nzamba tinda kimbangu na batata bapesi nzambe mokongo lelo toye na bilenge mangongele sengo na motema. Tokumisaka nzambe sengo na motema. Nzambe apungu tulendo sengo na motema. Tokozala ni sengo sena mboka nzambe mokonzi. Toko yembela mvuluzi kimbangu dia tungunwa. Kembo na nzambe, kembo bakoko, kembo na bana ya Congo. Toko yembela nzambe, pungu tulendo yoka biso. Nzambe, nzambe ya ba messager. Nzambe, nzambe ya bakoko. Nzambe, nzambe ya ba messager. Nzambe, nzambe ya bakoko. Poso moinde kime pa ya nzambe, nzamba bakoko. To kime pa ya nzambe, nzamba batela. Biso toko bomba na wapi toko yatinina. Oko kime la wapi koyati. Poso moindo kime pa ya nzambe, nzamba bakoko. Tokime pa ya nzambe, nzamba batela. Bino boko bimela wapi koyati nina. Boko bomba ma wapi koyati. Poso moinde kime pa ya nzambe, nzamba bakoko. Tokime pa ya nzambe, nzamba batela. Moindo la muka na pongi. Moindo lamuka na pongi. Lamuka, lamuka moindo, lamuka, lamuka. Oh, lamuka moindo zali kolala. Kolala kimbangu abengi yondeko. Boya totonga Kongo ya sika. Oh, lamuka, lamuka, lamuka moindo, lamuka, lamuka moindo, lamuka moindo zali kolala, kolala kimbangu abengi yondeko, boya totonga Kongo ya sika. Donc pour le repas d'aujourd'hui, le repas de la fête durant les 14 jours, nous mangeons toutes sortes de diversités de la nature. Les épinards, les aubergines, l'oseille, beaucoup de légumes, des grillons et d'autres insectes pour réunifier les puissances. La tortue, le poisson du nom de Nina pour l'équilibre de la révolution et beaucoup de fruits pour l'apaisement du rythme cardiaque. Les 14 jours représentent la moitié de la croissance de la Lune. Et c'est aussi l'évolution de la production périodique et saisonnière. Au Congo, à cette période, au mois d'avril, on a une grosse production de grillons, makelele. Tous les changements qui se manifestent dans le monde sont dus donc à l'évolution de la Lune, à son parcours tout au long de l'année. La production périodique nous permet les récoltes de toutes les mannes cachées sans perte productive. Et pendant la période saisonnière, nous devons être très vigilants aux divers changements, les climats, les épidémies qui sont présents pour que l'on puisse s'adapter à l'environnement selon les saisons
et ainsi aussi nous protéger et protéger notre équilibre. Nzakomba a créé des épidémies, mais en aucun cas il a créé des virus. Par contre, certaines épidémies dites néfastes sont créées par l'homme lui-même, soit pour conserver des cadavres ou encore des produits chimiques mélangés ou à injecter, sans oublier la pollution artificielle qui détruit notre système respiratoire. Le système spatial lui aussi est détruit par toutes les avancées technologiques produites avec précipitation par les Européens, les Américains, les Asiatiques. Et tout cela crée encore une grande déstabilisation de l'écosystème, de l'équilibre du monde. Nous sommes donc dans une étape de notre vie où nous devons réveiller notre conscience pour la révolution et être déterminés face à ce qui nous attend afin de réaliser la promesse de nos ancêtres qui ont prophétisé que, vouloir ou pas, l'homme noir arrachera son trône qu'il a perdu depuis trop longtemps. C'est donc le temps des variations des esprits. C'est-à-dire que chaque personne va pouvoir se manifester et retrouver la force pour se libérer des chaînes d'esclavage, qui a duré aussi trop longtemps. Mawa mingi mawa, mawa mingi ndeko na mabota bato bambungi nzambe, bamipesi na banzamba bapaya ndeko, babosani oyo ya bakoko na biso, vuluzi kimbangu ayokeli biso mawa ndeko, atindi biso ba message, ya liloba ya nzamba bakoko na biso ya solo, po ete bato bayeba nzambe solo mawa. Mawa, mawa mingi ndeko, na mabota bato babungi nzambe, bamipesi na banzamba bapaya ndeko, babosani oyo ya bakoko na biso, kimpavita ayokeli biso mawa ndeko, atindi biso ba message, ya liloba ya nzamba bakoko na biso ya solo, po ete bato bayeba nzambe. Ngana lukaki yo na molili, buji na maboko ngana monaki yo te, moyengali na mangengenge, natali na moni mobikisi nanga, loku mwanani, loku mwanzambe, nzambe ya kimbangu, nzambe mozalisi. Tala bapasi na bitumba pe binyoko na mboka nyoso ya bakoko, mabeza kolanda kaka biso na nzambe nde elongeza. Tala bapasi na bitumba pe binyoko na mboka nyoso ya baindo, mabeza kolanda kaka biso na nzambe nde elongeza. Kimbangu mobikisi mokili mobimba, kumisa baso bandimbeli nzambe na nguya lolendo, kembo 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 nzambe kembo yokolinga. Mokili mobimba, kumisa baso bandimbeli nzambe na nguya lolendo, kembo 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 nzambe kembo yokolinga. Liloba ya nzambe libongisi yo, ba message, liloba ya nzambe libongisi yo, ba message, ekoya mbuluzi kimbangu na nguya ya nzambe, bilembo na mokili bikemonana, mangoma na mokili ekopanzana, ndeko zongela nzamba bakoko na yo, yokozala wapi? Tango ekoki, oyo tango ya nzambe, akoya kozamba pona minaye, oyo tango kitoko, tokozela kimbangu na Kongo. Oye tango ekoki,
oyo tango tango ekoki, oyo tango ya nzambe. Bakoya koza bapona minae, oyo tango kitoko, otoko, zela bakoko na Congo. Donc nous sommes là pour parler de la lune. Et la lune est essentielle dans notre vie et pour notre existence. C'est elle qui est responsable de la fécondation chez la femme et régule le cycle menstruel sur 28 jours, comme dans le calendrier bantou sur un mois. Elle fait 50 fois notre planète. Elle n'est pas énorme, mais c'est grâce à elle qu'il y a la production des eaux et de tout ce qui s'y trouve. La lune nous fait réagir sur nos sentiments. Ce sont les flashs des rayons lunaires qui produisent l'amour que nous ressentons pour chacun d'entre nous, mais aussi les affections et les désirs de s'accoupler. Tous ces rayons lunaires nous approvisionnent en créativité, nous donnent toutes les bases de données nécessaires du savoir bantou. Chaque rayon lunaire se diversifie grâce aux couleurs qu'elles renvoient et en leur propre rôle. Chacun en leur propre rôle. La lune de couleur jaune, c'est pour la production des minerais. La lune de couleur rouge, c'est pour la vie, les changements dans la vie. La lune multicolore, c'est pour le nettoyage du parcours. La lune blanche mestée, c'est-à-dire du blanc mélangé avec quelques touches de noir et quelques touches de bleu. Là, c'est pour la pression atmosphérique. Bayaki na tembe po babi. Bayaki na tembe poba, kabola libota Congo, kimbanzi sele kasuki sa makambo. Bayaki na tembe poba, kabola loposo moindo, kimbanzi sele kasuki sa makambo, kimbanzo. Kimbanzi imana maticha nzambe seleka, mabelongwa omboka ya Congo. Totikala na bomo ya petwa pena komwa nzambe, maloba kimbangu solo ekokisami. Christianisme ya kipona kukabola libota Congo, kimbanzi sele kasukisa makambo. Christianisme ya kipona kukabola loposo moindo, kimbanzi sele kasukisa makamboli. Kimbanzo imana maticha nzambe, seleka mabelongwa omboka ya Congo. Totikala na bomo ya petwa sena kombwa nzambe, maloba kimbangu solo ekokisami. Kimbangu wiza mupeva Congo, wiza watu sadisa, mupasi tunina wiza. Kimbangu wiza mupeva Congo, wiza watu sadisa, muboloko tunina. Kimbangu wiza ngeyeye mbuluzi, wiza watu sadisa, mupasi tunina wiza. Kimbangu wiza mupeva Congo, wiza watu sadisa, muboloko tunina. Nzambia pungu watu zola, watu fila kimbangu buluzi. Nzambia pungu watu zola, watu fila kimbangu mbuluzi. Bande koboyo kae a, bande koboyo kabiso banso. Boye bayango ete, kimbangu kaka, mobikisi na biso baindo. Nzambia pungu, tonda bolingo, motinda mobikisi kimbangu. Yonde nzamba bolingo, motinda mobikisi kimbangu. Bande koboyo kae a, bande koboyo kabino baso. Boye bayango ete, kimbangu kaka, mobikisi na biso baindo. Les esprits de la lune.
Alors, excusez. Donc, les esprits de la lune. Tout d'abord, il faut savoir que Nzakomba avait placé tous ces éléments sur Terre avant l'arrivée de l'être humain, en l'an 0. On retrouve les océans, les forêts, le soleil, la lune, les animaux. Et c'est le 3e jour, c'est-à-dire le mercredi, qu'il a fait descendre sur terre à partir du soleil le premier homme, Koko Nzalapanda, à midi. Il est l'esprit principal d'alimentation. La femme descendue de la lune à minuit au milieu de la forêt équatoriale à Boussira, Mama Koko Kitelekinabo. Les 2 esprits importants de la lune sont Mama Koko Kitelekinabo et Mama Koko Kimpavita et Sipa. Mama Kimpavita est l'esprit de fécondation. Elle protège la durée évolutive de toute chose sur Terre. Elle est responsable de toutes les naissances ainsi que de la croissance productive. Mama Kimpavita protège et chasse les mauvais esprits et détient la puissance des revenus de bénédiction. Mama Koko Kitelekinabo siège dans la lune et on représente la lune pour l'invoquer. Elle est à la base de la production d'amour et son corps brille comme les rayons de la lune. Elle fait traverser la lumière de la lune à une vitesse de 510 millions de kilomètres carrés par seconde pour que l'on puisse bénéficier de l'alimentation d'amour à chaque instant. Et nous avons également aussi 2 esprits importants. Mama Koko Fatima, reine des eaux et de tout ce qui s'y trouve dans l'eau. Et Koko Lukalakala Mbele, esprit principal du sable, de la terre. Voilà. Nous allons chanter les dernières chansons et ensuite nous allons passer à la prière du 15 avril, prière de la lune. Yo muindo nzambe alingaki yo utakala. Yo muindo loposo nzambe aponaki. Yo muindo yo bosani kombo ya bakoko solo lobi kona yo ezali wapi. Oyo muindo nzambe alingaki yo utakala. Yo muindo loposo nzambe aponaki. Yo muindo yo bosani kombo ya bakoko solo lobi kona yo ezali wapi. Awana se nzambi alingaki yo atindi buluzi kimbangu lelo elaka ekiti na peve ya Kongo tokoto sali susu nani na seyo muindo nzambe alingaki yo utakala. Yo muindo loposo nzambe aponaki. Yo muindo yo bosani kombo ya bakoko solo lobi kona yo ezali wapi. Kimbangu na banza ngungu esika bakangaki maboko na makolo bisoto wanganyisi kango. Kimbangu na banza ngungu esika bakangaki maboko na makolo bisoto wanganyisi kango. Nalolendo nalole ndole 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 ndo nalolendo kimbangu wakozonga nalolendo nalole ndole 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 ndo nalolendo kimbangu wakozonga. Kimpavita na mbanza nkungu esika batumbaki na mwana na mukongo bisoto wanganyisi kango. Kimpavita na mbanza nkungu esika batumbaki na mwana na mukongo bisoto wanganyisi kango. Nalolendo nalole ndole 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 ndo nalolendo kimpavita kozonga nalolengo nalole ndole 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 ndo nalolendo kimpavita kozonga. Mvuluzi kimbangu wakanga masangu benajo kilumbu kimosi kibeni sukulatima. Kimpavita wakanga masangu benajo kilumbu kimosi kibeni sukulatima. Yange sukule mavanga mame ailwengi siwa munao.
yange sukule mavanga mame mavanga mame ailwengi siwa munao batutumbangi muzulu bangi maoso matubanga fumunzambe zeimo bakakaba manzilanga buluzi kimbangu kakwiza ko kwiza kaka kwiza samunu fulusu bakoko bakangama sangu bena jo kilumbu kimosi kibeni sukulatima yange sukule mavanga mame mavanga mame ailwengi siwa munao vatutumbangi muzulu bangi maoso matuvanga fumunzambe zeimo bakakaba manzilanga mbuluzi kimbangu kakwiza ko kwiza kaka kwiza samunu fulusu kembo nzambia pungu kembo siwa solwa kembo maweja kembo siwa solwa zaya yoso kembe la babo bakwigila munzambe apungu tulendo Kongo kembo nzambe apungu kembo siwa solwa nzambe ya bakoko na biso nzakomba nzambe pungu tulendo mbanza velela mungu wa milele zem nyamolo yebanza tobeleli yo na nzela ya bikelamu na yo nyonso ya likolo na nse tobeleli yo na nzela ya sanza na ntina ete opesa biso mabombami monso mabombami na kati na sanza mpona tosalela na yango misala ya kobongisa mokili mobimba mpona kolengela boyei bolamu ya bayeba koya kokoba yenda na nsima na biso pe bileko ebele oyaki na kati na bakoko na biso na nzela ya sanza nde opesaki bango bamama pe mabota milona bibwele mayeli ya kobotisa babiloko bolingo ya kozala na biso bato na kati ya mokili mobimba pe bongo na bongo tobeleli yo onia shongo na kombo ya balikundi mibale oyo basimbi ngwende ya kimokonzi ya sanza mama koko kiteleki nabo elongo na koko kimpavita esipa bokabela biso linongi nyonso bozalaki na yango mpona tononga pe tososola mokili mobimba malamu bokabela biso mabota mayele ya kobongola bamakoki monso ya mokili mobimba na posa ya bisengo ya mitema na biso na lolenge na nzakomba tobeleli yo sanza pe bino bakoko na biso na nzela ya kongenga na sanza na ntina ete linongi na biso efongwama pe emona na musika mpona tokundola mabombami ya bolamu ya bomoto na biso mpona tosepela na nzakomba elongo pe tokundola bolamu ya mokanisi na bino bakoko na biso pamba te bonyokwamaki tango molai bolobaki yango polele ete bokozala na biso elongo tango nyonso pe bokotondisa biso na nguya nyonso ya onia shongo mpona tolengela bitumba ya kolongola mokili kati na bokeseni pe nkokoso bolakisaki biso bokasi na bino liboso ya manso oyo ekomelaka biso tango nyonso na butu pe na moi biso bana na bino mpona tosepela na bolamu nyonso bolukelaki mokili mobimba tobeleli yo nzakomba na kombo ya mvuluzi kimbangu likunzi ya lobiko na biso banso bato na kati ya mokili na ntina ete omonisa biso bilembo oyo omonisaki mobikisi mpona tokundola bozindo ya mokili mobimba
Bolobaki yango polele ete pasi na bino nde fongola ya lobiko na biso bakitani na bino. Tobeleli bino banso na kombo ya Mungu wa mapendo. Bobundela biso na manso ekokomela biso na butu pe na moi pe mikolo na mikolo poso sanza mibu pe mifiku na mifiku. Tobeleli yo sanza mbala minei puna tokutana na bakoko na biso oyo bamema mukumba ya mokili mobimba na maboko. Etikala se bongo la meso mwene pona mokili mobimba. Teke l'amour encore une fois. Bonne fête de la lune à tout le monde. 510 millions de kilomètres carrés na kati ya mokili. Bye bye.